Arlette Garcia, la femme de prière, maman bio. Bon visionnage. Bonjour ma maman, bonjour ma Nabisso. Ma maman Arlette Garcia, Nabisso Nombote, ma combo na Yesu, Biso, sans zambé, tous abattu famba. Sans zambé, tous abattu ya roulobate le bosso na bino. Lelo to lamba mbinzo si to lamba mbinzo le to banda so lamba mbinzo na biso yango yo eza mbinzo na mayebo ya biso tozo sangisa ngo oyo yo eza nzongo tomate na biso tozo presenter bilo to lambela oyo eza makayabu na biso ya pembe esi to tiaki na mai to kati kati ya mike mike oyo eza matungulu oyo eza poiron oyo eza epice na biso ya legume na biso oyo eza soublette oyeza ai na biso oyeza mustardi mungwa mwamba na kuli na biso yango yo tomate na biso ya linganga so tofunguli totiaka na bol oyo etikalaka yango tokolakisa bino lelo bon napesi bana na ngai nyonso mbote nalingi bino mingi bambala na ngai nzambe apambola napesi paster na ngai Jérémie Ngwama mbote papa merci nzambe apambola oyo na basoutien na bapriere ozotika ngai te ozotika libota gracia te papa yango moni nazopesa mbote mpe mbote mapambo nini na ministere na yo ekele liboso napesi mosungi na ngai mapeta gracia oyo azotika ngai te motungo oyo aza elongo na nga nzambe apambola bino papa tokolonga na bitumba nyonso ango nasakana tokolonga mpo sans priere toza bato pamba tokolonga biso na bino lelo tozolakisa oyo tokolamba lelo bana nyonso ya restauration nzambe apambola bino basoutien na bapriere marke bitumba marke bakomba me tokotika kosala oyo te tokotika mpe priere te biso na yesu tokangami na ye makasi mai yango etoki mbinzo na biso tosokolaki yango tolalisaki yango na mai etango elali elembi tosokoli yango malamu parceke ezalaka na basalite na zelo soki oyebi kosalela yango te bokolia zelo yango oyo totie na mai na biso oyo ezotoka ya moto tokotika yango mpenza etoka soki etoki mpenza elembi bongo nsi batokolakisa ndenge tokosala sosi yango tokopresente biloko tokotia na kati babenga yango 4 piesi tokopresente ndenge nini tokolambela yango soki ekalungu na biso totie na moto tolingi tosala sosi na biso parceke totie ekalungu na moto parceke oyo ebeli biloko na biso ebeli totokisi mayebo na biso na mbinzo siko matungulu na biso toloti yango na mixe mpo tomixe yango na poiron na biso yango oyo tokomixe yango mpo tosala sosi awa pe etika mbinzo na biso ezali tozwi nzongo na biso yango totie na kati etokaka deja awa mpe na kati ya makayabo na biso ya pembe tosokolaki yango bien tolongoli baposo salite tosangisi na kati awa sikoyo eloko tokotika yango kaka ndenge tozosala sosi na biso awa ya tosilisa matungulu na poiron na biso na kati ndenge ezotoka boye matungulu na biso ezokalima yango bie na mafuta awa mpe biloko ezotoka tozisko tomati na biso oyo ya mbuma yango oyo tokotia na mai nano te mpo tomati elimisi mai tokotia nao mai te mpo tomati ebela bongo tokosangisa oyo tomati ya linzanza tolongolaka na linzanza tokotika moke na kati awa yango tozobalola tozwi soublette na biso ya moke totie na kati oyo eza ai na biso tozwi ai na biso totie ya moke na biloko kolia tozwi muscade na biso ya fourchere totie ndambo ya biloko kolia likasa solo na biso na kati siko tozobalola ebela mpenza bien ndenge tokosangisa yango na 4 piece na biso epice na biso
prochain à Kati. Prochain Mungwa Awa. Il y a un très beau fils qui peut être déjà Namungwa. Koyo, Tozo Baksa, Tozo Tcha Mamba. Tozo Tcha Mamba Abiso, Awa na Kati. Nous allons faire un peu de temps. C'est comme Mwamba et Toki. Il y a un peu de temps. Il déjà prêt. Comme ça, te présenter la table. Il y a un peu de temps. Je vous remercie.